Après, elle a dit que y a mon ami Bali. Yo sikoyo. Okyo leka l'émission na noli. Bane nyoso boye banakana evi. Yangwa finga kiyo yo bandaka kozela nga kolalela nga nzala. Ma shiro koso wana neloko osate. Omoni nzala wana liela ngata fufuna mai. Pona nzala noza yotonda. Wana nelo osate. Apa kake so meli kwitu eko finga siko ko finga wana. Ya no ngola eli mutu nzala te. Biso moto finga na tous les jours to sala ka barandwa. Ya ko lala nzala te. Olbio na lalela nzala ke osana etini ono bat basala te. Yel sanga. Et là, moi, si tu as créé un samo qui les a, ah ma chérie, apaise-toi. Quoi qu'il a pris, vous avez sous les effets des bières, des linzantes. Naka na numéro 10, après, oui, sous Koloba. Nazana ba Hiroshima, na makambo mwana, na makambo boye, na makambo boye. Déjà, au numéro 11, Yokana Ebiso. Omoni R et vie ma fille Sabanjo ya a. Aye a na 6e mois, avant qu'il m'attanga. Après m'attanga, aye a na 6e mois, ti juillet mobimba chaque week-end à Noya a. Ando comme samedi 13h, à dimanche naba, pourquoi? D'accord? Sikoyo. Nenga noya na ndenge ye moko azoya kobondela nga poto zongana nga na yeba teke bomonana ebi ye mona munone swenga na kosi conscience na yo ye mona munona lobi na nga mama Orieta nakutana na fiyo wana emisu mine wana swa masuba natuni bokutana unani nani na bosani o Carmen abi etokutana na Paris tuna ko to Cyprien Tuna Cyprien témoin. Beaucoup d'années à Paris, bino bozaki yo, yano mwasi, bijou, na lekino. Lekino Vanessa, et na bosani kombote, entre Vanessa onan. Bozaki bino 3 filles. Na tonton moko no kyutanga nga kombo tonton batute na ebite relation nini. Ah non, peut-être à ça marié, peut-être voilé, même si il m'a amené. Vous avez 3 filles et garçons moko. Maliboso beaucoup tana. Bino bovanda qui peut bon mela. Ya koti. Er omonier. Ozu panique. Okendo bina la piste. Okendo subaye. Okende Tina ndenge oyeko solola na ye oyaki na loyenge yokana bisonda bitelenga so ki nga kosi conscience no le bakete au karino kosi maintenant conscience no mo témoin on a na magité na yeba ke bokuta naki ozwa agitation oye place yazaki na table ne oyino na loyenge toi tu m'as insulté toi Evi yo lo baboye le longa notre aussi lana Abi, maman Orieta. Na moni on dit ba vidéo en moto na bani na sala ka o mona ko amwa mutu abi na moni ko abi na telemina ke ko suba le kine Vanessa landinga na toilette parce que na banda pe ko sola na le kine ba série na linga ka ye Carmen nango wana za na ba Grace kuna a présenter ba le kine na téléphone to solo la ka na ndenge na komi na ngana yo bango nyoso babayenga to solate Abina obiba na toilette Vanessa wana Evi ça va tout ce que tu as fait tu as vu la mère de ta fille elle avait insulté notre père elle a insulté ma sœur elle a insulté notre famille tu nous as ridiculisé je suis docile Evi na niveau na yo koka komi kitsa koko linga fia bongo en tout cas c'est honte hein toi tu m'as fait la honte hein moi je t'ai considéré je te voyais un grand monsieur mais tu m'as fait pitié R qui nous aussi ça n'est français na toilette yo moni Evi a umeli R Hollandi okuti ndenge ba sola na le kino Bobunda oui ou non Cyprien témoin Cyprien Anzolo kombo Cyprien Anzolo bobanda bitumba na le kino ba bimisi bino libanda na sécurité
yo olobi na lekino a dragué Evie. Lekino pas répondre Evie a mobali notaza mobali ya Karine. Yo lobi alinganga avant Karine mobali nanga wana première fois bomona na en face. Nebo bandi bitumba na yana bino bijou témoin grande sœur de Carmen. Yana bino bijou bobimi ya babisi no banda bijou bimi pe na garçon boaki na ye bo mata voiture bozo so na nzela bozongi bozongi bo banda ko so na devant papa bino parce que bozongi Evie bengi yo po tout non est-ce que bokomi bien botika makambo wana boma moto boye oyambi téléphone ozo swana. Oui, tozawa et papa, te mwana sakana nanga, ezaka pona yote, aujourd'hui tozo silana. Evie bina téléphone nazo kabaz onze ba nyama Karine bazo finga na babunda mbali bosoka mona ngamba mo bana mobali e mobali to lingana na réseau na mona yete maman retabi abina mona yi azana epete ndenge na mona kina ba vidéo yango na ba snap abika mbali boso mona nga abunda. Na benge na tu na so akomi bien ebisinga ba oswana. Abinga pe na kenanga. Na mon après bah 1h10 minutes oui. Qu'on rappelle nga, tu es où? Excuse-moi pour tout ce qui s'est passé parce que tu vois, après c'est déjà kanda, il faut qu'on se voit, je te parle. Abine ko pesa adresse à place nazaki ndé mo kolopé liboso na lalaye. Et puis so yo lobi na kosi na bimisi na kombo garçon o boaki na mobali wana. Po kombo de na tangi ya témoin nano. Nenge bo ozwa panique bo bunda, na tangi de Cyprien Nzolo. Siko yaya bokoma kolala na bino na ye bokoma olala na Evie boyoka na pe yo obimaka pire petit na ye bongo te siko mama na sa zuwa nde bolala naka na sa zuwa bomoni ba video ne awa obenga ye pe vipotu na ye bozongani na Karine awangani comme d'habitude ma chérie comme d'hab awangani nakinde kotala mwana boy oyo koyoka kana lobi ke Evie andimi ko banopesa mbongo wa mwana yo moko otali déjà que otali na position ndenge yo vivaka ndenge ovandelaka otali position ya mami na o de la Chine Karine Mokonzi obi soki Evie ndenge na komo ki olala ba divan kuna bolingo kozonga ngana bosuka wapi yango lobe bando zelanga po soki yo na Evie alala kote yebisango bando zelanga ni maloba no mo trahir yo na bande ko zela yo penza to sala analyse yo Evie alaline yote yo moni Evie na Maison Blanche mbamoko lo bubando zela ngozaki déjà na position de tirer bande koto welini ni mwana mame position ozaki déjà na position de tirer tinga na onata ba pyjama na nga nazo sa publicité confiance nzoka yo za déjà na singa na zo bina na ba mabaya na nga na sa promotion faire rigolo yo kuna kaka pour ce qui vient là qui était question et tout nami na numéro 11 article 4 aux obligés à répondre nga ce qui Evie alala qui yote pourquoi yo lobby na munono pour témoigner nga nono to sola te yaya na live yo na munono yo moko lobby nga no to sola te effectivement to yebani te siko muto bo sola te bo yebani te yo yaki otangi kombo mobile na TV ye pa a répondre li kambo isila mais lobby manoba no trahir yo bi obande ko zelanga da na position de tir ozela kana siko so mon papa mwana nga lala ki yo te yo bando zelanga na position de tir na defa ki yo loko il faut l'article 4 sengi oya pour répondre peut-être oza mama li kelemba tonga nde naza mama likelemba na liaki muto likelemba no na kimi yango zelanga na position bonga na lipo o muto zelanga na position de tir muto alingana na mobali na ba réseau il faut ezaka na sa zuwa balala ki ofele nga ba pesela nga mbongo
à part wana en tout cas na moni na ngelo musu te ba otala biso peut-être ba ko moni lo musu mais nga selon analyse na nga ya ka kanda ne ba la ko mais ma chérie et foot na ngati bref na lingine biso boy omoni eloko oyelobi nana ba voice nana mambo mwana et via loba na ngate aloba ne no te yokana biso lo moko na yebi vie au moins on na yebele vie koleka na yemo ndinga cha mbongo na poche yebi nombre compté na yebi très bien mais na ngine bisoka que azo utiliser ndeo ma chérie ensemble biso pourquoi non na ba preuve na téléphone hein oh ndingo tala wana no chelo on la kiso be preuve no yo kiso azo utiliser ne kayo et bien azo utiliser pourquoi. Et puis pourquoi nous avons utilisé question, et bien pourquoi? Parce que il y a boyanga en 2023 ngape na linga kia ya na ndat nanga na solisaki bien amona keto zonga ni ponga pe na boye ndenge na boye bongo ngabi elala raté au moins ndenge na boye bongo atikale ko sola no te ke loba na karimbo ileka na internet te azaki na espoir ok nga revanche eza plamo elia makana d'accord sikoyo yo moko elobelo elo te bandanga na bengana evi awa pona nini te atindelaka ba voice pour nini solisa oteke lukelanga batu Karina tikotanga kombo nanga parce que evia banjo nyatanda ko banda 6e mois ti mois de juillet nyoso ayakawa pour nini banda 6e mois de juillet 8e mois 3 mois wana atikali ko ebisote ke Karina on peut sa position direct aux zongana nazo luka ba journaliste o yebisa bango ke atiko pesa nga image wana po ngana zala kaisu kuna te pour nya yebisa ke obomote. Oui, bien, il y a un point. Il y a un zemi en réalité à 1 mois. D'abord, zemi côté, c'est que tu l'as là, naki. Mais aucun n'est pas ouangana. Aucun n'est pas traité. Oyoki. Mouton zoyo lengi sanga. Nana ba bombe. Et via lobby. Maman. Et via bandolo babanda 2021. Nana zemi à 1 mois. Quand n'est pas loba. Elle zemi koksi 9 mois. Bon, on a ba vidéo. Elle ça qui maman moi n'est que abimana ngate. Mais. Après 8 mois, toi qui n'es dans l'hôpital, là, tu as un bota. Si comme moi, immaturité, boy, Carmel, il y a Ozoya, et vie ma Dieu. J'ai les deux Hiroshima, j'ai des voices, même ta mère. Nazana makamwa moi nano. Est-ce que on a une race à mon toit? Oh yo quand tu es au collège sana. Est-ce que makamwa boy nga ba dire on va dans 2021 et là ça fait 5 ans. Yo quand so que traumatisé nga to que ça nga ma chacha. Et vient fingi Karine. Et t'es au 2021 déjà. Awa kutu to nga ma kangu. Non to komi ba fiancé te na zeminé à 1 mois. O ka nenga solo le pas maman mwani. Oki maman mwana bengeni muno makasi ya kindoki. Donc nenga sakana na bino bongo nze poto yaya namba na bino tenga na za fier no beta pe tolo pona lokuta nyonso akosanga kofinga nyonso afinga na humiliation nyonso na suka na ngwa balinga. Donc na bino nyonso ngam na molongi. Na bino nyonso ngande la victorieuse. Na bino nyonso ngande la préférée. Na bino nyonso ngande si il m'avait choisi. Oui. Pondenga finginga wangana nga awa. Afinga open na réseau. Malala abino ka ofile. Mais nga avantage. Awangani nga. Mais aboko la zemi chaque week-end. Okite, moi c'est na maman mwana na lobini. Week-end o yemsi ngozaki na Suisse nzoko zaki na Belgique. Awangana. Mais bino sobondo mona ba vidéo chaque week-end ayaka na postaka. Na o poster mais awangana kuna. Okazo sana ke mama mona na omona ba vidéo. Malgré ba omona ba vidéo yo awangana. Voix o yazo wangana ndena akina ba live nenga benga nga. Na chaka boy dem ba chinois, boze la papa evi. Allo papa evi. Nzoka mama mwana ndola na ba live na nga evi seke na ocho yo ka voix na yo obengi fi wana ya réseaux sociaux azo wangana. O mane mutomi wangana. Quand même bisuba. Est-ce que zo yo kanenge evi azo wangana na voix na ye? Oza sûr que yo ne loko yo ke obimisa. Ndena vandi boy. Ebe tanga crise. Wana ngo.
On a tiré en 2021, 5 ans près. Au moins, on a dit César. Au moins, mythomanie. Et puis pourquoi on appelle ça comme ma fils? Non, mais mon côté comme ma fils est outa. Oh, il y a bon sakana na yo. Yo zas instrument bazo utiliser yo. Azo utiliser yo. Pour yé mon koko yé pas na fara ko lobela nga okokate. Ko matana la yeva okokate. Ako utiliser ka bino ba M23, ko utiliser bino pe kota suka. Na bien en yok sa bino Sony. Ata 2026 bo sutu kana che sous vidéo bo monye awa. Encore ça donne qu'il n'ota la moine nanya obima zoba pongai ata niati awa ata manque nga respect na nenga coutume to bantu batu so wa sanga apese la mbongo mais bino ti opa ko bino buzoba bo gagner l'autre par ko sambwa nga na sambwa te po mama na lata super papa na sama mila lata veste donc ça dit beaucoup bando ba mambo evi banda loti lobby encore bando finga banda loti lobby même des lobby oza moi c'est zoba aina ndaku no alalio mais ce que na moi c'est zoba ya yola la ngana ndaku nanga soki evi aki mobala maile aki immature modelo ngana finga ina benga ma fils est-ce que evi oki onyata na ndaku ce que na moi c'est zoba c'est que evi pas za zoba parce que modèle ina sabolela ina vandela kaye. Est-ce que evia kokyo kota pe miga lobi kenda ko résidence qui coule. Yé pas ndimi. Andi me point. Na modèle on a finga evia kokyo yala na canapé oyo. Akoko lala. Na modèle pe ana humilier la ye. O ba be ngabe humiliation. Modèle ya humiliation on appelle ça yé. Soit zaki immaturité, soit zaki mutalo kutate. Est-ce que yé bena ki mobali aza conscient. To kaboni na mama mwana a humilier nga finginga. Oh. Et bandalo ndeni na sa vidéo na migi. Po migi a camarade na ye. Nga déjà na ko keko seki c'était na mambo mwana nga. Aso o manka nga respect, o finga na ba réseau o humilier nga. Donc le quoi de o dépasser ba bon respect zate. Donc Miguel soit ya kutinga bonjour Evi, bonjour Miguel. Tant que tout c'est parce que tu pas comment passer la vidéo na Miguel. Et ça po akoma ki ko ebisa Miguel yo yambara mama Rieta zo tumbara na plateau. Ah Miguel. Moi sina na pese la mbongo. Miguel pas comme ebise te yo za bof na biso talakaka yo ebikaka Karina amtaba show. Oh, il y a 20 vidéos on ezaki de table ronde. Et bien zo solo na mige oyebi sakete ke solo la na eti yo zande kona mobile wa camarade yo zande ko Rieta solo la na mama Rieta acha mutu na seto continue bota bana to vanda o ga mam to solo la mige pe c'était ko se déranger te Karina mutu na nga et puis yo ambalo yo bala biso honora biso na sa sentiment na ndo moni vidéo ezo salama. Bah lui peut on a résidence qui coule pour déjà avant vidéo il y a un tout à tolo azongeli mwasi na ye abokola mwana na ye vous comprenez dans le couteau à cause il y a que otala mwana yo ya que otala mwana comme une vidéo ya migendeni il faut tout na quête comment beaucoup za ba naïf boy nyo sonaka complexe ya Karim Mokonzi il faut retourner evi yo kenda kotala mwana bo vidéo ko ebimi ozo pesa Karim ba bis na kingo mwana za wana te kuta ya EPZT. Boko mo finga mambo lokuta po mambo solo ezate. Ma finga solo yo finga nga Karina 2025 ezate. Ma finga na ye mon papa mwana ana ma finga solo finga nga tako mo créer. Mais malheureusement bozo créer le muto sa analyse na ko analyser ma finga na bino pe na laxi mo kilike boza bato na lokuta. Soka yaki na hiver na ko ba kete nda pa Karina eza mal isolé. Malili moko eza na chambre froide na hiver no ndima. Mais quand on a juillet, juin, août, modèle moi est là qui on a vendu dans poto côté ni yango. Oh Isaki na malili. Wana poto ya nord, sud, ouest, est. Ngana na poto na nga part. Na à part poto na nga na Isaki na hiver na ndako côté via ndoya. Mensonge. Nyoso wana nini? Evi aya moni ndaku akina posa tikala na boya tikala na sa soni akomo dimne na ndaku asiso finga nga amonike na aka debu akomo finga na ndaku na okiba bi ona ba voice alobi mambo mwana okitati na mwana parce que côté nyo so toucher amona ka ekotati babal nyo so zo beta kuti antibal
A comment créer? Les douceurs zapi. Côté on a la humidité. Et ndako wango na garage silate. Et eza chantier. Te wana eza bargimate. Eza bargimate. Ndako esile sila tengande na boye avanda na ndako na nga. Condition na pia ke loko lindi ozongela nga. Famille fo vanda, yo vanda na ndako nonga pe na ndako na nga siko tozonga na bongo. Yesi kwa boya ngopo ye ana na place c'est Dax. Beta na somba kana pe na nga en direct. Oh, Evi aibisi nga 2500. Aibisi yo bongo po na souci na boya vanda na divan na binganye. Na somba ngokala wana kututo wana onaye. Oye comment ça les vieux comme jalousie pour mobali soit boyi moi ça linga moi ça tula. Mobali soit boyi moi ça linga moi ça betela. Mobali soit boyi moi ça linga moi ça za la freiner pour azongelo abando maltraiter yo. Et via yaki so kozonga la vie na akotinga moma nyoso kitoko aolinga komandenga omona ngana ete esimbate. Likolo mona bengana ke pa pamba. Yamana siko komi na campagne mabe akomi na posa kitsanga na miso abatu te. Au kitsanga ndenge nini? Mukile mona biso kitsanga oloba nini wana argument nini preuve ya nini? Preuve zate? Oh, mambu nyoso zolo na voice wana lokuta. Oh, kamena komo kosona ana ba Hiroshima o Evi alobi na ya eloko te. Vi na nga réseaux sociaux mo mbaba yebi. Na lia kana miso réseaux sociaux. Na lata ka pyjama na nga. Vi o ya ngate na se créer la ravité, naza fille de rêve te. Question non lia lipa na komi sabino ngo exact frites. Na mito a niveau wana te. Donc nyonso bokoloba pona nga yo na makangu no Evi. Eza bolinga bokitisa nga po niveau naza tema likolo. Mobali otala soki wabina ba vérité et sopanga il faut adiminer nga pour apesa ba tout raison que Evi kuta lingi na ete. Omoni te via boye se kenda kango ya malunga tete ayaki olala ngande na bona nga vandela nga awa. Ti Evi ko mo fina nanda kuna nga pona boyinda vanda kawa. Hernando yambe a omona video ndenga lala kawa. Sko na boyina nga po nga na za muntu no na balite na ba relation kili mbali ko vandela nga na ndaku te. Ye fa vanda ke pa na ye ngapi pa na nga. Mo pe no saba jenda na nga no yamba bapa na nga no sama na nga sanye de na misani na viango. Akokisko ko supporter te. Otika ki mwasi na mwana na balabala aye kokuta mwana tangaka. Bakende otika mwana classe na voiture, mo pe wina matina nga bis. Aye okuta déjà ke mambu nyoso kitoko sanye. Mibali bakoka ngo te. Mobali alingaka kutoka oza limité. Comme ça on a importance ne na vie. Et visco era yo zongela nga akuti importance ne na vie na nga ezate. Yango bomona akobimisa haine envers nga. En nyonso bomona Evi akobimisa envers nga boyeba que c'est parce que era ya zongela nga akuti ke importance na vie importance na vie na nga ezate. Ayo kuta ke place eze esute. Ane loko sela nga te ayo kuta nga mo mobali nga mo mwasi nga mo papa nga mo mama. À se sentir humilié, à se sentir effacé. Il y a un moment où il y a comme un ennemi. Parce que les Arabes, même les camarades, ceux qui ont des camarades au matin niveau, camarades ont comme ennemi, parce qu'on a comme élevé. Alors, comme on ça va s'écrire et solo na le kuta pour kaka, à humilier. Ne oh ils ont se passé ce qu'on a vu na miniti la Chine. Il faut voir que la guerre est commencée. Parce que na humiliation on a que te kabila mara ye na ndenge nyonso bondela kinga bengi na famille na kini na boyi na mutema moko yango sko ko balolo ye muta boyinga oh mais yo boyanga na 2023 on se retrouve ki andeni bien go dan film à Nigeria mama na biwana wana babinga ngo na pesi ekla koti na ndako dan kavo ya yoka na sango pa mama Kongo camarade ex nae depo ya yoka na sango en live sikoyo entamwana maika le même jour ayaki azaki kana di solo na lingina kende na sotoka ti 6h mutu banda yaki lobiso ina 8h azolo baka na lingina kende na zokende 6h mutu adeli ko ambeto alali
Siko nyonso wana akota na cuisine boye. Akuta poser makambo nyonso. Siko mobali atika kinga na maboko ya famille na ndako te biloko na box mususu na Suisse par terre. Mobali siko ayeko kutanga voiture, ayebi tendeni na kota na ndako yo, ayebi mutu na makolo ndako te. Ndako nga na ndofana na ninof biloko nyonso ekenda kili. Ayesko na ndako akutika na pasika, mesa sika, ba décor asika, ba rideau asika, teva kilelo, sala manger, boyebi na ninof na bakiti ya pemba sala manger. Akuti bakiti ya nord sko ya plus cher que on a ndov vanda era yaka olinganga. Akuti stabilité o atike nga na ngote. Yanga komena ide azonga na vie nanga. Na boye lié azonga. De boti siko jalousie. Dona minicho mwamyoso obandosala. Obandosala makambu po alaksa batu na ze loko te po na nini. Po aotala na niveau o ya kutelinga. Soki lobby ke alwa batu vérité ke maman reta pe assez bon. Et so pa yepo batu ba oseke ba olobaki e bo karina ko ma poser bongo moyo boya ki osali rere eta lo karinda koma. Alors na munoko des fois ko sakaka. Ndako ngo kutu inachevé, ou il faut inachevé, c'est un gire. Soit c'est inachevé, il importe ça. Bilama na la soit mou les bêtis na pour le rater. Soit mo yebimi, ils ont un elongité soit na na katia ndako. Il importe ça na place là, na place ça moi live nanga. Soit na dia fufu na moi ça la manger nanga. Est-ce que pour na vanda na ndako fait ça quand ndako esilité? Il important à côté cuisine esili ba chelinga réchaud na lamba wana. Côté na tchemwa canapé côté esali moi propre na vandi. Côté moi ça la manger bonga na vandi ba côté eza na ba défaut. Na ça la vidéo wana te pona na ngana na mbongo aussi ça te. Est-ce que ça le problème? Ya onga na signer contrat ke ngana vanda kana ba ndako esila. O boyo lo ndako ko inachevé, ndako akala obongisa. Oh, ngambo na beta lisolo te ke ngana na dépasser mbongo na ndako. Ngambo te. Est-ce que likambo soni na likambo sika muto ezawa? Comment on peut comme ça va ninga basi ba kizengi boy. Comment ceux qui mobile atike nga par terre ayo kutanga ya hotel mana mwana akomo luka ridiculiser nga komo bana mambo lokuta ya kovanda na ndako inachevé nga na okeli nga mosoni te jasim na vanda ka ba fenêtre na nga ya kala na salate o porte ndako ne ya mabe oui po eza ya kala porte ndako na nga oh, serre la choye. Et via lobby, ba porte anda kuna ezama be. Kutu, lakisa mutuka, lakisa garage no pe ma be. Ya eza inachevé, c'est normal ezama be. Eza non na état bride. Na bongisa ngo malembe. Ko kanza tena bando bongisa ndako na mkolo moko esilité. So na zumbo na chekaro na vandi. Na kotaka na ndosa ba life ka na chambre ke pona seza ki no chantier. Na zumbo mbongo ke na sombi karo. Lobo kuna na zumbo mbongo na bengi muto aye ache karo. Mukolo na zumbo mbongo na sombi plako. Mukolo na zumbo mbongo na bengi muto aye ache plako. Na zumbo mbongo na che rideau. Mukolo na zumbo mbongo na sombi mwa TV. Ezaki malembe. Siko tile luna aka na malembo na esila te. Don ndako ozo finga o ovanda na ndako apwa esila te effectivement esila te. Pour nous saper course na mututé na ebikate sili le lote ekosila kata après 5 ans naza pressé na moni mututé oso na sisi ndako mbala moko pianga mbongo azate bazo pesela ngo primité et ape na trophée te siko no ki mambango na sa course na nani matalana na osaka na cointe koto eza propre na sali matalana kote o eza inachevé na sa matalana te. Non yoka sonya nini. Papa via lobinda kwa ngo oh. Déjà ce qui vient lobindo ndako na ngeya bien te. Yopo yoki yomo poza zoba. Parce que ce qui vient biso ndako karina mweza bien te. Il faut ebise te papa vina mona ke olali na divan. Ce za bien te ndeni olali na divan. On comprend? Au moins moi ça m'a ele. Moi ça na jalousie, moi ça la mambusu émotion te. Ce personne d'accord karina neza salité et amabe oyebisi o bo elonga salité ndeni yo che mutu ne longa salité ndeni na ndako salité to mona ozobi na rumba na rieta normalement ndako salité yo za propre mona poto kala suka libanda dans lokolo chaki mutu katanga mutu ça veut dire que yo posa mutu salité o mutu propre encore cha mutu n'était place à salité on va dire
Nkele. Non, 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 je ne dors pas. Donc, na comprendre nos sœurs la chou, na musika na sœurs la chou. Nyonso evi ayebisinga te na minito evi na tche par terre. Na lakisa mokili ke sans evi no vivre. Sans evi no boko la mwana mibali bakoka humiliation bongo te. Posoko lobi ke evi aboyo po Shaka Zulu. Nzeta muselu. Ozo brûler beta, ko brûler beta pité. Ngana zamba na note nga alala na botete. Naza belle sœur ya coquette, naza frère ya beauté image. Wala la on a ma position nyonso. Olinga do sa ki bombanda na madame. Côté la yo femme mariée au sa live. Ngande na sa live oti na 6. Si ko tala yo nengo bandara live, o bandara bien. Mais pour moi na ki wana libalo zonyo kwama. O sutri mbabo ba nzo gangelo. Non! J'en ai marre! Je suis pas tranquille! Je suis pas à l'aise! Il me met mal à l'aise! Trop c'est trop! Bon, excusez-moi, ma fan, bon, excusez-moi, la tête, mais bon, excusez-moi! J'en ai marre! Laisse-moi tranquille! On est ni na filanga, la salinini, la salinini! Naza biente, bande ko bota la ngabo limbisa ngapo na liboso na bino, naza biente, naza biente! Naza leste, naza leste, naza leste, naza biente! Putain! Putain de merde, putain! Trop c'est trop! Ma chère de boue! Yaya. Voilà en plein live, moi ça libale. Pourquoi? Pour souffrir. Pour la bienvenue dans Wana. Bazo maltraité en même plus bon mais nos vie dure. Ok, avec un bon français. Osa sous la maltraitance na vie dure. Mais nga siko na mobile tende na ndaku na ngabwe. Nande no banda live nande no 6 mi 6 bimate. Mais yo obanda no bien ma vo 6. Putain! Wana pensa mais misu na di puta. C'est quoi ça? Bolibisa, bolibisa. Je vais pas être à l'aise ici. Je suis pas à l'aise dans sa bienté, ma femme dans sa bienté, dans sa bienté. Bolibisa rapon à l'élite, trop c'est trop. Néné, laisse-moi, fous-moi la paix. Zokumisa mobile no ma chérie te dit qu'il y a peu spécial lengi parce que comme on a quand il ça se voit que Ozana pété t'as pas la joie au vivre qu'amour vrai t'es amour maman blanche elle sait que oui je vis l'amour vrai parce que ça fait une semaine un jour que mon mari m'a demandé si je peux encore être sa femme. Toi t'as pas ça ma chérie. Comment on a la vidéo à toi tu filtré t'as net lelo. Et la mali kolo la te lobby à noir. Yango fuzaki na shune mobimba, olali na lelo la tiango su obaxi susu elo mo likolo. Wana mo na poto à 37 ans. Na 37 ans na vidéo ba bisa que ba bandela la mara vidéo. Et la mort la te na live lobby lelo commission au sengo cotisation na kati obaxi lo likolo. Na kingo asko yango ezo monana. 37 ans en Europe. Oyebi atate ke erno ya na live na oya devant bateau ba yebi ngate mi soupe ba mona ngate présence physique pe ça compte. Oyebi te kana image no okokozo no peut marcher. Kana nengo saleli suki. Kana nengo lati babage o classango propre kana nengo cheli manzaka. E kokozo no peut cop ke salamo basala manzaka babi yaka osala biso pibi to sala ko manzaka poto mona oza manzaka propre biso to bongisa ko ngo gratuit kana obenda chignon okokozo no pe contrat ya fimo bo benda ba chignon makasi abi je veux maintenant collaborer avec toi lokoza na muto chignon na mona ba vidéo chignon oyebi te ke kana olata ba pyjama ono okozo no cop mutu moko na magasin ba pyjama ono ba mama na ba live no lata ba pyjama mingi lata ba pyjama na biso na fin du mois to pia kotan. Yo est bien moté, l'obé oyeli biso lamba noir blanc au lata ki lelo commissaire lamba ngo sengle do ozelo mo baxi likolo ya mwetikali na kati wana solo ali pekeza wana ya mwana 37 ans poto olinga te so ezolo no eleki wana il faut pas que déboucher en hôpital pour ceux qui eleki wana eboucher
ata batu batala ko bayebisa ko teke elambo so lati na vidéo lelo po lata ngo isusu bomba ngo ata après 6 mois ndo yo lata batu babosa nango elambo lata lobby au sein de vidéo okosa nango isusu vidéo lelo te c'est interdit yo article 11 c'est interdit elamba au salé dans vidéo lobby okosa nango vidéo lelo te interdit c'est interdit dans l'article. Moi, comme toi, ça 37 ans, on doit se calmer, on mi balé. Bozo so vite, ozo so na vite au seko. Ba vaut rien mi balé. Inutile dans la société, inutile dans leur famille, même dans leur mariage, inutile. Dans la vie de leurs enfants, ils sont inutiles. Bon, c'est quand nga maman responsable boy. Naza responsable comme dans la famille na biso, ti na vie na nga moko. Si on ne dévore rien dans la société, est-ce que ça peut me toucher? Ça peut me faire mal. Et ça, on n'a pas ce que tu as longa de bandobe taliso na na téléphone lo inola la té. Batmoko ba vorien ba ya poto ba mema tali nzanza kobel te na poto. Atande ke balongola ki chassa te biso to ya poto sunga ba famille. Wa mobile kuna salaire à 5000 mais les qui na Turquie o sa boy. Tata mo se moi nga. Azo sa no tombolo boaki. Bato bazana na Turquie baby via Turquie mais yaya koto alata ba chemise à chair. Yo ko sekanga na moto aza inconscient. Azo préféré alata sapato à chair, chemise à chair mais moi na maman na eboye onyo kwa. Siko bo sekanga na inanga moto yo. Na sunga la famille nanga. Na ebi passe ya famille nanga. Bo sekanga na nini à part jalousie. Na côté ni boseke langa nga na nga muyaka na zui les 30 kuya na ina ngaka lobby boa dinte koseka na bino pesete boa dinte vous n'êtes pas digne de mes sourires de mes seka vous n'êtes pas digne de mes seka na minute on nga mo Karine yebi au moins, oh, et comme ça, la vie. Et la Chine, Serre la chou, Nzeta Mousselou, Carmen ma vendre bisuba. Na minute lo que comme ça, papa moi na eza jalousie. Bande kobino so boyebi que mobile so akaboni na mwasi lingaka mwasi wana azonga sima. Ti bomoni papa moi na komiti na ba niveau solo na ba Serre la chou. Ti akomo kosa o abengaki Carmen ma vondo po loba na yeke na lukela nga ba internet lukela nga ba kali po kende ko loba ke nga na zaka isu na Karine te ti akomi na niveau na boyebi ezanini n po mobali so bokabwani il faut oser par terre il faut za likolo so bokabwani yake il faut m'amener simba ya bala azala bien siko ero ba no zongelo akoma koloba no omwendo suki omwendo suki natika ka olanda ba via loingeta ndo suki siko malheureusement pour na papa mwana nga malheureusement pour na papa mwana nga ayo zonga na vie nga siko ayo kutanga libenda makasi un tambo atika nga piéton ayo kutanga volant jour à bosoto monani banda to bebana na matise les zelo na salon de na tout est mi komisana nzoto kitoko ya lamba lia mobile yeba ka ya vanga ba préférer abala ngamna na nzoto mabe na elongi mabe mais yo moi ça kitoko na te kitoko atika ça veut dire je suis pas ta copine toi na game mon côté nga na game mobile bien afute abalinga alati mama super ala yonde game naza yosko za na game ya chiza ya papa mwana nga donc voilà nga naza chiza papa mwana te donc to abaninga te. Donc, tu as créé le monde aux athées. Tu as mis la place aux athées. Pour réellement, ce zaki qui toko yona evi bondo sur la bande 2017. Evi fakia balandeo. Réellement, ce penza yo awamu. Et nenge ka bondo sur 2017 a balata yo balanga na 2022. 5 ans après, koye banana yo 5 ans après ayo zwandenga. C'est comme on est un de meilleur. On est un de la carte qui gagne. Parmi basignon soit là la vie.
Comprendre? Donc, apaise-toi ma chérie, il n'y a rien en face. Apaise-toi. Hiroshima, la vie à Evie, et qu'existera ce qu'on appelle Hiroshima. Si tout devant là. D'accord? Yo ce que se reposer, tout côté dans ton sous, yo que paiement. Pour na yo, on dirait na âge, oh, ils ont mesure na on. Qui est nos paiements? Et on a courage na po kwa so na buto lelo yaka mata na ba live finga yaka na ba Hiroshima ba pétard oh yozo kanseza Hiroshima yela biso ba voice wana ba pétard yozo confondre pétard na Hiroshima yo kanseza ya grave yaka no nango to yo kaka ba pétard na mapata pa après to lali lobi to kina biso musala to continuer vie normale to lamba ba fufu na po kwa no yo sala live donc rien de nouveau, rien de spécial. Allez pour notre liki Gladys Monza, ma petite sœur. Serre la chou. Olobi bo soli na evi. Alobi nda kuna nge ezama be. Bon. Nazongelo na biki po ngana to ana relation ya biki. Au numéro 12, serre la chou. Yo bando e poto. Ça fait ceux qui 32 ans, ceux qui 37 ans n'engo lubaka. Evi banda e poto ça fait 16 ans. Dona yo na evi. Si vous traitez nda kunangia kito côté, vous avez placé té. Parce que Evi na 16 ans na ye, banda ya. Abengisa le kine akangama na Turquie de 2017 ti lelo le kina ko ta poto te po ana mbongo ko tsale kinete. Mais Evi a salaka. Yo pe na 32 ans so 37 ans na poto. Soko lo bezo na mtobengisa na ni na kinete, o ata na terrain te na kine. Si vous avez un poto moko o na ofanda na ndako moko ya humidité ndako mabe. Menga na blender c'est normal na vana ndako mabe. Na za blender c'est normal na vana ndako apo na zo na bongisa eza so ndako apo so ndako bampaka. Et normal. Na za pe sans papier. Quand même na niveau na sans papier. Na zo ndako mo ya ba po na bongisi na vandi na niveau sans papier. Là c'est bon non? Si ko ngana seta na ngana bengisi batu na poto. Et vu qu'on a 16 ans les qui n'a souka mona maman ne aonyo comme na Turquie kuna na mwana na Turquie il vient qu'on côté c'était mais 16 ans na poto akenda pe musala nenga zana à part yé na famille na ya bengisa motute na poto azaka yé moko ne babota bango ok na 16 ans sala na salaire azwaka donc bangal evi fakazata na bandiko ne mibale na poto asa bengisa il faut que ça na terrain na kini siko bana poto o lo yo na evi olobi oto benga na kina papa evi alobi kutunda kuno tibo ko na niveau lo banda kuna nga déjà ba complexé à la base ngande fona tonga banda kuna no ponga na bleda nga na muuta kuya ndenga ngande kuya na mupaya ngande fona fana no na ndako social ndenge yo serre la chauvandaka ponga na kuya ngai fona na fana ndako social bafuta ngambongo ngunda na dépendre nango ngande fona kama banda kuna bino ngande fakina mona bino na vola yo na evi il faki na kuta bino na vola pour vous intégrer il faki de yo ozana le pont mona kini evi pe azana dende kuna poto malheureusement bana poto mi balé ba na téléphone ba otonganga basala elo côté na famille na bango plus pire na ba vie na bango basali elo côté. Donc autant on a besoin de boutons nga lobi na téléphone papa via lobinda kuno en tout cas epezete pona année on a sali na poto et pas evis et à double nga 7 ans ya na 16 ans et ça double et demi parce que 7 ans mususu c'est 14 ans plus 2 ans na likolo c'est 16 ans ça veut dire nga na bengi si d'aba tuye normalement il faut qu'il na poto azana pas wa somba mais je t'informe aujourd'hui so ndazo kimi selongi yo zolanda chui waka mwana bizengi babisu babazos tala ba instrument o papa mwana ngazo utiliser bino wana eza voice ya liboso po mona ke ba voice ozana ngana tina te o no chocho ya 2021 yana chocho ya 2023 boyanga oyo kama mbwa lubaka yo mosko sala analyse na 2023 boya kinga liswa finginga mais na 2025 omoni e wapi donc yeba ki na ba voice ozana ngo on est déjà habitué avec ça c'est à réfléchir yo mémoire yo ka on a 2023 boyinga yo ka ndenga ono bata komoranga oto na komokumba na kini na ko bimisa 10 000 € na pia mutu mena e poto
na bimisa 10 000 euros na salaire mwana makambo voyage mutu pa ye. Donc ça veut dire que poto ekumba ngate ngape na okumba poto. Donc ça veut dire que poto ba kiselinga implicité et ba kiselinga ta 10 plus. Mais au contraire, il y en a venu pour vendre le téléphone, l'objet le bibo c'est kanga. Poto et trahir bino. Poto et boy bino. Poto et boy bino. Parce que yo sert la chou 37 ans à poto nanda kwa libano te ka banzungu. Carton nzungu mo 80 euros ozo bénéfice à 15 euros par carton. Donc pour yo simba 100 euros ya bénéfice, il faut te ka 7 cartons ma chérie. Tu souffres hein? C'est la souffrance. On a nzungu ya c'est nzungu 80 euros. Somba nzungu. Et ça ko ganga côté ka banzungu ya elonge changer au makuluna, ozo transformer au comme un monstre ma chérie. Il faut beaucoup dormir. Là, que belé, mais là, peut miliki. Et ça, Sinzongo, yokela kaya, Sinzongo 80, mwana mama soba, Sinzongo, wana ndakwa libala. Si on a un bon divorcé, ba boyanga, non vivre boué. Yaya, tu as eu courage au tonganga. Mais c'est le monde à l'envers. C'est le monde à l'envers, ma chérie. Il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Tande dans ça, là, il vient kimia. On dit, maintenant, qu'il y a un bazar. Pour ani, pour les épananga. Bah, il dit que héros tantine, quand il y a un cop né. Bah, tokile qui n'a pas allez. Bah, que tu as suivi des dessins animés. Je peux pas là, je peux pas s'animer. Mais ce que tu as là, il y a au moins 37 ans à poto. So, ça, là, live, t'as là. Zélotal, hein? C'est là. C'est là. Yaka yaya. La chou. Tala ngande na osala hivi pose epa na nga sa mobali. Tala yo sikoyo. Tala yo mwana poto a 37 ans. Po mwana qui 37 ans na yo. Qui 37 ans na yo eza elo côté pe ezo pe sa posa te ko pe na François Balbara ça ne donne pas envie. Donc ce qui au vanda bozo tonga nga c'est juste c'est par la jalousie ma chérie. Ezaka jalousie. À part jalousie na monité. Ah, oh subloni ni bimilanga ah. Voilà. À part jalousie, il y a un monité. Non, mon amate. Bolingote, muto azoya ko kemande bolingote, muto azoya bonde la bolingote. Akana titi dia. Ayo tala mwana. Bonjour maman Rita. Rita zapi. Avant dina moi, ni soi bolia ba ni soi basakani atali R20h. Bon maman Rita, il faut que je vous laisse parce que elle comme on pousse na yo tala mwana ngai sous lobby. Azu ba click na akei no hotel la lali. Nde muto aya ko tala mwana. Mais muto aya ko tala mwana. Oye 13h, 14h, 15h, 16h, 17h, 18h, 19h, 20h, 21h, 22h, 23h, 20h, minuit, 1h, 2h, 3h, 4h, 5h, 6h, 7h, 8h. Ya mtabonga yota mwana, watala pe mwana na minuit. Na 4h, otaka mwana.
23h mwana 5h du matin pour mwana moi lali mais yo ti ozana ndako 5h du matin wana peka ota mwana na 9h ye moko la mkia na cuisine akangi maki na sardine azui voiture na naki asombi mapa ye wana kana otala mwana ndazo kumba voiture na sa otala mwana na vola akio somba baba gate akoti na cuisine akangi de maki wana kana kikalungu mwana ma chérie ok ozala français ozoloba peut-être ndenge oza intello peut-être wana maye la classe mais so ofungoli monoko ça se voit koza zoba comment moto aosakana na bino boye bapreuve na baacte ezomonana mais likolo ya soif na likolo ya complexe mpo kaka bota na Karim Mokonzi loko abalaka na Karim Mokonzi tala kopanza makolo ya bopanze la liste sera longue et populaire. Pour votre information, on a une relation à vie. Toi, on a mon na kati. On est faux boyeba. Et bébé bunga à vie. Oui. Ata au PCL il soit si ma koti c'est loko. Ata bal au baloli a salinde nini na kota souke fait bakake. Au mona kaka na Maison Blanche. Au cause sous na que ta mona. Oh ya no senga pardon. Dans l'action après voyons senga pardon. Peut-être yo kanti ba audio oyo zanango et amba liboso Evia Finga ngaziana expliquer au Carmen. Na 2021 Evia Finga ngi pa maman moi na Suisse avec preuve ziana yo kiso. Mais elle a fini en 2021 wangani nga na 2022 balinga. Na 2023 a finga nga po zora moi si mususu. Mais a finga en 2023 na 2025 au moni awa. Donc elle a qui se moni nga finga ngi pano. Ko pata pata noto moni. Omone o yokso soni ndenga yoksa mama Kongo soni ebi mama Kongo na 2023 evia lingi muninga na ngapo muninga na ngaza na mukanda poto eza mukanda yo za sans papier muninga na ngaza intégré ana mukanda ana voiture ana musala yango evia boyo mama Kongo na muninga bosuka wapi libale za kaka. Derrière cette présentation, tu peux voir derrière un niveau d'autres. Na muninga parce que Marambo il y a 2 ans, ça fait 20 mois. Donc kabona na 2023 na 10e mois. Lelo to na 2025 to beba na ki dia na 8e mois. Ça veut dire 20 mois. Donc une année et 10 mois. Na 20 mois na nyonso. Mama Kongo. Camarade no olbeke evinda lobike yenda lekinga. Na 20 mois normalement faki bazana ba mibale na 20 mois faki evia bala ibazana ndako ndenge nini lisolo ya moi camarade ya mama Kongo elimwe lelo tozongeli nzeta muselu bakomo lala na bango Carmen na nzeta muselu donc ça veut dire camarade ya mama Kongo ne ba boye ya bino pe basi kitoko ba obeta bino ka dada lokwa biso pe bitula siko différence ngana bino ezapi bino ba dolekinga ya kitoko bino ba bana mikanda bwana mbongo ifaki ba vanda na bino bozomo na peki yeye bon moi te qu'on dirait te Carmen yoyoka ma chérie yoyoka evi na 2021 ndenge osulu la kombo nanga pour comprendre mutuni oyo o comprendre mutuni pour nabike mutabasoni et puis pour mona ke kwa azoba azo peso ba azo bengo na ba voice azo biso na kenda kuna po mama ba mabenga na yo tala mwana Carmen ma vondo na biso na âge ya Evi ba ebise ya ko tala mwana est-ce que ça par force ponya boyete oyebi combien de fois maman biso benga po no yo tala mwana tu te rappelles na 2024 na mois de juillet na plateau à Migué maman na biso le kaka un mois ko sa 2 ans papa Evi ya ko tala mwana rita benga papa ana posano ayakate. Si il faut me poser question, comment babenga ki okutu na émission on a kokse 2 ans yete. Mais oyeko yakaka na 2025. Pourquoi muto abando bengo mama wana moko, abando bengo bandaka. Oyakate. Mais na 2025 oye, yo muto yeki kotala mwana, wana posa bozonga na karinte. Mais video ebimi yo na Migué ono bato ana résidence Kikuli. Yo ano na bolingwa karinte oyebozonga na te oluba résidence Kikuli te résidence Mokonzi yo.
te oh na ye pas maman mwana mais un babi résidence qui coule au Kwandina monté on dit mais aucun moyen lengi Carmen Bissouba, on s'en analyse, c'est poser question. Comment on s'en canabino, ma chérie? 2 millions de tapotage, merci. Merci la famille. Eh bandeko, to réfléchir to solo la PMB. Na ba commentaire bokoma, maman non lo so ezana nzela te bobi bongo te, so ezana nzela bokoma oui eza bongo. Biso nyo soto ki voice et via lobby. Babe mama bango mutabenga kangana ki otala mwana na kenda ki kotala mwana mais yazo linga bimisonje to zonga na siko no bi muto to zonga nite video wana ya ena mige ngam no filmer bango ngam na filmango na téléphone nga ti mige alobi to za na résidence ki kuli yo conscience no yebi pe ke to zonga na te o yebi pe ke yo yo tala mwana ndeni yo ndimaki entre nous yo mutu yaki otala mwana nga na osnape libanda ndaku na osnape yo zope samba busy na kingo bato so babona video tu wana peka kotala mwana yo mona video bimo lingami oh mère non ke bino mawe Carmen mavondo banzeta muselu bosa bino nzeba amikie likolo soif mawe ba video eloba nyoso me boyo kosa Karine mutalangwa evi ngana langwa emendeni alongwa Suisse yaka normalement ngande na kuita bolingo ngande fona landaka bolingo comment bolingo ngana langwa me bolingo onde yaka awa ma chérie bon me poser ba question Karine muta kuita bolingo oui j'assume mais na kuita bolingo normalement muto alingaka mutu ndalandaka mutu siko ngana kraka evi na ndimi nga vi na suki na evi na ndimi mais loko nini esalaka evi alongwa Suisse ya bolobi po na futela ke ba billet siko est-ce que ce na sombeli mutu billet et à par force déjà ce na sombeli au billet au mati avion yé c'est qu'on a volontaire yet pour soko lingi note na koko sombeli po billet au bono ko ya toi d'accord na koko bengo alo evi na otine lo billet oya orobate no yate non kango basingate no betuté mais ce na bengyo evi na otine lo billet oya azui pe billet azui pe bilamba lati na mukongo aye siko est-ce que wana na bengé na makasi yaya est-ce que wana na hollandais kaka donc ngana ko bina ko obligé volonté na ye yazali na poso yate mais ngana iti na makasi ka yaka et puis koloba déjà que Karine Nzoka a chaque cotisation so ya 2000 2500 yem ta somba ba billet ngana ko satin na sake mission na mige a na vandi awa ngamona munona na obina matanga ya papa ba evi ya choisi matata azwa charge ya 30% ba yoka ite boyoka ite est-ce que batala ke mission mige bazao ngana zara preuve à l'appui preuve à l'appui na lobe bien na matanga wana ya ba mige ya chazo zaki 30% na compte nanga siko bolo wa Karine pesi kusu nini soki 2500 asombi billet asali bo ya choisi apesi na compte nanga na compte à moi na koko ponga mama na ye na mbongo te siko na ya na bonga ya choisi siko na éviter likambo soni ezawa na il y a un souci vidéo en écouter zapi pour téléphone ngeza ya kutsunzwa na babiloko non mon nom mais bref so exacté beaucoup milano na ba commentaire bato botala ki émission botala émission na sala na mige beaucoup milano ba commentaire est-ce que botala émission na sala na mige na moni bato ba komi oui OK na émission na sala na mige
boyoka te ke nga moko mutu na lobi que na matanga wana sur 100% matanga ya choisi azwaki 30%. Lobe makambo wana na lobaki yango lobi na lobako bien avant Hermiga ya mbinga siko boko yao asombelaki evi billet po alingaki bazonga na po asalaki boete boti kokosa ya choisi apesa 30% na part nanga enveloppe na kati 30%. Place avandaki na pas vie na ngana abeda chou mon boss pour na âge abeda chou cause apé voilà mais le boss mutambongo vie patron ti avandi na hôtel abeda chou na déjeuner na kati ya choisi matata na part na ngati ngamu la lobaki ya moti siko matière ezapi matière ezapi pe eloko soni oyo eza wana eza wapi na contribuer na compte mwana na kati wa kufia koko nae ba yaka obala nga na kini famille wana etelema kiki obala nga siko muto akufi ba yana na pe ba obligé nga il faut contribution siko wapi matière wapi eloko soni bomoni tellement kozanga mambolo komo ofinga na mambo ya ofinga te na makambo soni te bokomisa mo grave eloko grave eza wana ni po nga mona beteli solo na vandaki ya na mige likolo nango likolo kwa kokosa lisusu kutu ndenge za bongo yende mutu alandaka evi ya lelo no bimisa bino pe su video musu ya sika est-ce que mutu o alingi nenga te to zongana video o na bimisaka wana oloba molingami o mère molingami za sœur nanga aza chinoise maza sœur nanga et puis vidéo on a bimisaka evi obina na orienta boye baka obina nzembo na ya choisi matata wana utikini ezaki façon asenga ya choisi merci. Est-ce que vous avez pas vidéo moko evi alata elamba likolo a blé andobina na orienta awa oyangana yo moto akokota te oyangana yo alamu bolingo oyo nzamenda sangisi amoka na choisi destination wana utikinit wana zaki vidéo yo senga choisi merci na o asala ki na matanga papa na bango pona nga yango bina kinzembo ya choisi to benga ki pe choisi ana passé ya choisi na zape na conversation ya yena choisi soki na soli na yana nga choisi matata permettre nga na balancer na voix na ye o mona ndenge evia zo senga choisi ba merci le quoi moi muki te patron oza patron te na comprendre que yo le kabango te na yoka na sango ba boss na yoka bona sango patron na moya lelo monta mbongo bimisi sans programme te na comprendre que moi si nanga maman moi nanga ana étoile ana betulo kwa bino pembe nae nazuika problème singa ga o rappeler nga abengi mbamo zu solution mambunyoso te tala abenga choisi vie na MCT ou evi yo za na ba 40 quelque ya choisi za na ep so na ba 49 to 50 ana evite o bona no ba ningi za ka za mutambo o RVP evi a perdre na téléphone nanga na za na ngo so na soli na choisi bisinga ka petit balancer et là la té. Ok. Entre-temps, akana makangu ne moko. Makangu ya evi wa utakini o borobaka o evi mwasi na ya utakikini. Entre-temps makangu wana alela bampiaka epai yana na choisi matata depuis na kini ti ana poto azoza na mafisi evi me aolela bampiaka ngana yana ya choisi to sekake akomi message atindi voice ya choisi obi tala kote mbali na oke papa mwana na oke ko se distrait to sekano bien ya tika ina ba senzi mais entre temps koto mutu oyo mwasi oyo bimaka na ye o awuti kini aolela mpiaka entre temps kuna miso mwasi na abudaka o tout le temps aoloba komba choisi la ninga mabe koto epa na ngabengi vie te vieux za na mbongo vie tout na nini na mona petit no Karine a posté des rolls ne sais calcul
wana siko ma fils aosenga choisi merci yoka ndenge azo prophétiser yoka kotubela abi oh nasai calcul nayebisi Karine ngabi oh mais moto ana mbongo des rôles na moya lelo te vieux batika o tala mo choisi matata yo ape prêtre non beti la maman yita lisolo no bi atianga les moko na kini te bato mbongo baza tala omoni bato lwa yo bozebele te ebi nga ndima na bato mbongo te. Tala vieux choisi, moi j'habite en Suisse, moi je suis salarié, moi j'ai des fiches de paye. Et alors pas si nandi ma bato mbongo mais yo na ndimi yo mbala mo na comprendre ngote oh pour na moni ka ke maman yita bengi mbala mo ozui solution ma mnyoso mo no bi na ndimi yo mbala moko oh nepsi pe maman yita ke viens na choisi matata za penza na makambo. Oh, tala, viens. Non, bien, mon maman était au bois qui est vidéo. Viens, merci. Merci, Penta. Yaya. Oh, Nazanango. Si on se dit Karine a foutu qui dit bon, merci. Oh, et via Badov Senga, il a choisi et belé. Quand il a dépensé, il a choisi ça qui boit Kundale, à Kunda Papa Naït. Té. Oh, mais il y a ce bon maman, vous évitez beau tout na kati. Boya kanalo yengete boyon zero bona muto sopa. Carmen, ah muto sopa zate. Ngana sopa na kala rien de nouveau, rien de spécial dans ma vie. D'accord ma chérie. Et ainsi so sonane choisi de na chenzembo wana. Oyangana yo moto akoko. 13 ayo kilako Sony Nazemi. Voilà Nazemi. Yango oza la vidéo te voilà. Parce que comment mon bali no yo ana Zemi ne fa fuka melo na butu na miso batute et abina na ote. So za Zemi kutunde air mobile obina na yo fa zala na mingi pona ozo mema mwana na ye. Mais yo za même pas na vidéo yo na Zemi so etonjo na munoko. Mobile oli ombanga to solo nao. Nangam na mnoko solo. Zemi isusu ebatsaka isusu soyi na munoko. Nazaka même na ba preuve à bongo. Yo étant que femme avec homme à la maison, t'as pas des éléments. Mais ma chérie, ah ouais, tu as na mboka preuve. T'as pas de preuve. T'as pas de preuve. T'as pas de preuve. Ndeni yo posa na mobali foza ka sans Zemi so za Zemi kimio. C'est pas mon cas. Ne biloko no lekela yo. Kengana Zemi na so ina munoko. Video eza partout ba mona na ono bana so ina munoko me ba opianga ka bizna munoko solo na mona solo esu ya no mwasa munoko mwasa Zemi na so yetonzi nga lolemo. Numéro 14. Numéro 14 lobby. Nga nazo beta tolo po mobile fuka menanga oh yo ba fuka mena pona butu. Argument numéro 13 na 14 ekangani. Ça veut dire que ayoka ape soni ko fuka melo na moyi. Il faut fuka mana butu place abino embali. Nga siko nga ba fuka menanga devant maman nanga, devant ba maman nanga pe ya la Chine, devant ex belle famille. Banoko na batata mwasi mwana nga bafuka menga deva bango. Donc ça veut dire que pour naza star à solo parce que biso ba star to mona na baria na te to mona ba ba image. Donc nga na obunda ka na ba image. Ndenge vi ya Kistarmanie kendaka. Via Kistarmanie senga trop de vidéos, trop de photos, trop de bilili. Voilà. Numéro 14 via Kistarmania ça demande des éléments. C'est la vie à Kistarmania. Mania. Les osenga trop de bilili, trop de photos et vidéos. Oh yo ana moté. T'as pas ça ma chérie. 1 million de tapotage, merci. T'as pas ça. Yo ana moté. Comment va fuka melo na butuka place abino embali? Na miso batu ba fuka melote. Ce qu'on les contrat ngano ya wana. Apo
tuninga lisusu mobali yango zolo bafukamelaki yo ebongo lelo aza wapi po ani bozana ete. Ma chérie, nous on ne vit pas pour les hommes. Biso to vivre pour na mibali te. Ngana no avant mobali avant mamunyo so nazo vivre non on profiter tant ngana sa mokili. Est-ce nga bona vivre fona zaka na mobali? Non. Wane komi mutu oyo aza mutamampuya. Mutamampuya neti yo. Ndenge mobali no imilia kona ba voice ko fingo ko bengano yonde fokanga mai. Mais neti ngaboy. Neti ngaboy. Nazana mbali te non vivre. Je profite na sa mokili. Avant mobali je vivais. Ndeni na prier na vivre te. Ma chérie, pour ton information, on est génération Android. Ton vivre à l'issue pour n'a pas douté. On ne dépend que de Dieu. Génération, on est génération, biso monte autant pour la pédicure na sac. Non, si biso en mobilité, pour soi qui n'a la pédicure na obé l'estomac. Donc, à mon la pédicure na la sac. Mobali zala te, je suis en paix. Moi, je na matima qu'on a mis ça. Nana mbalite na ndako. Mais talaka nde na vandi en paix. Yo vanda ndak mona mobali na canapé nde na vandi boko vanda te. Donc ça veut dire que ou même na mobali mozaka na kimia te. Kimia o ngana la teli pyjama na ongenga sans mobali. Yo so lati pyjama vandi ongenga boete poza na mobali parce que moteme ayo zoka. Parce que mobali ernyo se fo ala la bafia rando, adimio na bafia rando. Ngasikoyo nazana pédicure na la sac. Nga mona tambola on a besoin mesure par jour. Ce moi ebima kasi. Na meli 100 litres ya pédicure pour moye et betanga te na mbunju. Net hiver et ya bono bando sale la ta ata 80 kilos ya pédicure 20 na bomba pour ebika hiver. Biso tambola na pédicure na biso Mambo changeat. Biso to a série à kalate o. Soki mobali ya boinga bana nanga ba oliate soki akei siko na kosuka pi yemta sunga la famille te. Biso to la nouvelle génération yaya kilelo. On ne dépend pas des hommes, on dépend de Dieu et de nous-mêmes. Mobali azala zate no mi sepelisa. Azala zate kimia mamnyo so yeke kitoko. Le 250 et sepilate. Numéro 15. Ils ma bien article 250. Et c'est pilaté. Et c'est pilaté article 250. Tokei. Namonyo ye lisusu. Au lobby. Ngana oloba mambo avec ba preuve. Mamno sona loba lobby na monyo kimi ebele lelo yaya. Ebelo kimi. Yo bosan ke yo yako l'exception na ba sapato siko omonika iPhone ogangi. iPhone apamba ka nga like sika iPhone ogangi bondeni. Émotion. O ebete na de téléphone. Oh. Émotion. Yo la saba sabato la saba net nga ganga te normal kaka te zeyo so neni iPhone itombuki so makasi kote ano bosa na ko komeka uganga keba ozo esu reja mi bale oye lisusu olobi boye oyo lobi ofingaka papa mwana déjà na numéro 16 oyebi oloba mamba papa mwana pourquoi oloba mamba papa mwana po esui bino nde boyo kike andimo banopi ambongo wa mwana nazo expliquer pe po ani esui bino siko tiozo yo oloba mamba papa mwana oyo oloba ona stratégie po ngana finga apia mbongo wa mwana te ya de to leki étape wana oyebi te numéro 16 na informé numéro 16 de to leki étape au finga wana numéro 16. Numéro 16 de to leki étape au finga to komi sko na étape ya mbongo wa mwana
Omoni côté tokomi ngaliana d'amour. Tokomi na mbongo wa mwana ser la chou. Bo mambu nyonso yo lo balio ya papa mwana. Oyo lo bon pona finge fendi wana so mbongo te malheureusement. Non finge te. Siko nyoka na biso yebi passe sali bino. Ndenga ndimo pia mbongo wa mwana. Passe sali bino yango lelo ina komba papa mwana po. Papa mwana alala fani kala. Avant linganga. Yo yebi ke papa mwana nanga alala fani. Camarade no ser la chou yebiti na Suisse. Alala fani. Abala ete. Asisi olale. Ayo linganga. Yo ka kote ene ye uta. Eko linganga. Bino so bebeka ka olala nga tikanga. Aboti singa. Abalinga. Naba 2022. Je me rappelle. Na mona message ya Fanny na snap ya papa mwana. Na tuniye. Oh. O solo la rappel na fi oh. Ayo singa na lala ekala. Na panza ikiri na bango kutu. Effectivement, Yvette Koutou Mtabetara li solongo ba série to swana. Yvette Kalombo ya ki obi Kari mobile obi mane ana sida po ba fi oyo ba lala na na Suisse ekiri na bango ba na malade. Je crois bato ba na bonne mémoire bato YouTube boye ba mamna oloba. Na ekira ba fi o papa mwana lalaka avant linganga Fanny akana kati yo yebi po camarade no. Nazo expliquer au côté zoué ute yango lelo ina kombo papa mwana. Ya. Secondenga lala Fanny a kominanga na 2022 na mona message à Fanny na tuni papa mwana yimo ebisinga vérité ke alala Fanny. Bon nateli ki a passé na nga pe na passé nanga. Ko sa siko nini. Dans la minute o neto lo baboy. Papa mwana zola la nzeta muselu. Ndebo munisko ekiri wana nyonso esalami. Siko nde papa mwana ola la nzeta muselu. Est-ce que Fanny, oyebisi ben nzeta muselu ke papa mwana pa lala yo. Oyebisi je crois que oyebisi eloko siko bakomo banga ne ba mona kika papa mwana na ndako ndo moni panique nyonso wana bazana ngo. Mais bo paniquer pamba. Bo paniquer pamba. Tio yelelo kondenge nini mobali ya finga yo oyambie na ndako. Oya to botati. To bota mama la ta super no oyambie na ndako tendeni. Alala neka bino me pona obala bala ndenga. Bino boza ba fia ko lala bakatula soif nae. Ngande siko so eko mambo wa famille. Maman Henrietta. Maman Henrietta qui colle le lait et le miel. Ceux qui m'ont fout à mon famille, c'est moi. Mais ceux qui m'ont sous quoi muchopo, il faut la bino. Alors ça bino bien dengazola la bino bongo. Fanny, est-ce que ibisi muninga ke yo balala ba de ba 2022 avant nga. O ibisi muninga. Po bino boya na zuwa me bozo utiliser ngo mabe. Surtout ka boyo kika ke papa mona obando pia mbongo bobi ninga obando pia mbongo obando ke kuna nzambe ba ozonga na. Ya bo banga te bisu nga ba balanga. Oui, nga maman soit super. On n'est pas pareil ma chérie. On n'est pas pareil. Nga na mbanda nzeta muselute. Nga na nde maman Henrietta qui coule. Ndenga. Oui. Nga na zande oyo. Maman Henriette na kinyo na pia kombo abenga na téléphone ndenga. Wa sola na ba maman to ba divine, c'est moi Karine Mokonzi. Bino bosko ya babalabala ya bakwen bomwende na benga na kebu wana ya lali bino po ya kolala nzeta muselu ye moko alobela nga na ndakwa ye moko ye na kanga ke kana ba message na so mobali ya sala te na otika lo nyoka na mwana mais so asalaka obimsa mbongo ne mwana ya ngana iti po mwana bota mato sangisa ebla masuba ebona obokolo na bokola nga monde oh ya tiens, moi, il fallait un peu moins un roi papa bango quand même. Ben oui, quand même. Oh, ya. Vous savez, soit ma casse, oh, tinga, vous savez, la noix zoati. Oh, non. C'est pas gentil. Donc si bon mona ki nzeta muselu
ayaki na osale la Kofi promotion te po asolisaka bato na lingaka te akende nzoka pa Kofi osolisaka mwana wana po ani Kofi abi oh vedi vraiment ta yo moko quoi ne pas tata yo moko vraiment tata vraiment dans un bidon mais non putain de non mais non quoi oh ya et pas Kofi simité to mona ramtae o ngai Diana lobaye pe na papa Hervé ngana osaka challenge na osaka promotion te po bato musu bakakuna wana batongo nga donc muto ozonga mbanda ye nga babala nga bapesela nga mbongo yo baolala okomisa nga mbanda ake kuna pe papa Hervé azwi su do siko e papa mwana elo baobunda papa mwana lingi ko afficher te papa mwana nanga pa kalokuta maele mabe ya so zolala muninga bazota ukangia ta photo likolone ochata na WhatsApp nao bwaka muninga ta na profil ata pour 24 heures confirmer muninga mibali komo zolala muninga numéro 17 dans la minute yo boye baketi omona ekebeleke ekiri wana ki camarade de makasi bo ki sert la chou lelo bien mobali ya sambwaka te mwasi nda sambwaka lelo papa mwana na osoki alingi leki na ngana onzima o yaya koloba te kalingi leki no loba vérité ke papa mwana na yo nenga lala camarade na nga fani na nenga komo lala nzeta muselu nekiri na biso tondimi ye o mais c'est normal bondima ye o bondime po bo abitulati tout ce que Karim Mokonzi touche, c'est de l'or. Ce qui basi ya poids ya kilo. Mobali yo Karim Mokonzi finga mikonyo so boyo kenkele. Mais loko la bozo tout là. Et bon, moi m'zeta m'selu kutalala na beauté image. Tozo beauté image na papa mwana nga yaya. Tika la na papa mwana. Tika ya lala yaya. Tika muninga. Okomio soki ayi kolinga leki nanga na koboya tete alinga leki no talala camarade no aola penzeta muselu yoza leki opie leki no matranzeta utili kolo kwa ibi lokwa nzeta muselu oza nae ya siko atayo siko okomokosa na linga te ne papa mwana na bien na bien quand même talokuta yebo ba abia okoma ko benga ko koma bayela nga na boya na seki na ebi na ke aboya ka ko bana vérité ke alala na ebi ka sa sokola mu chope pa nzeta muselu ndebo moniti na nzeta muselu koma air so Suisse siko différence na passe na bino ezani nzeta muselu koma Hollande na Suisse mais ya longwa Suisse a landinga ndeko te to okesa na ser la show côté na okesa na bino wende nzeta muselu koma ok Suisse pa pamba ko landa papa mwana nga siko papa mwana nga longwa Suisse a Maison Blanche a Hollande na Belgique ne côté to okesa na par rapport à Kista what is la règle numéro 17 règle numéro 17 mbongo wa mwana la Chine attitude ya mbongo wa mwana to finga te to finga papa mwana te poto na attitude ya mbongo wa mwana na mayele na balangage bo banga te la Chine attitude toujours mami mbongo wa mwana bo banga te mbongo wa mwana mamnyoso kitaka pepele ya mbetolo boza na bino na pepele ya mbetolo donc règle 17 donc oloba nyonso yo loba lelo omwendo yo loba lelo yaya eloko ekolobisa bino muteme epela ngasi mpona kamwaka ndenge nini ngai na erto lingani na ye azalaki na basi mosusu avanga epe tokaboni ne alingai basi mosusu ndeni nga nalandaka basi yango te me bino nyonso bamakangu bokokosupporte kombo na nga te pwani mpoka apeselanga mbongo ezalaki ka signe alakisanga ke na nde monte na bino po apart nga bota pe na mwasi mosusu me abalaka ndenga po alingaki alakisanga ke wana sans papier me na obala mpona bolingo différence yaka wana c'est juste ça peut-être yango wana esala bino bapanique bon bozalaka na maîtrise à la longue peut-être que obala mort na bino mais pour le moment na balite mon frère ma chérie oza jité makasi
okomina kobanga mobali afinga oyambie na ndako po anini oyebisi biso te ke bolala ki yebo kolala ngana efona loba déjà ti to ana mwana seke tolala na piti po to bota mwana babota ndeni est-ce que kolala na yangana papa mwana ifona belelango biso bato to ane kelamo déjà ekelamo bota mandeni il faut to sangisa bilo masubat siko nombre to sangisa moyena compter ezati nandenga zonga ebo na yebi coûter combat combien donc malheureusement pour ça yango moni na loba nombre te question o tuna ki azongela ki yo afinga mazongela ki yo lalo ya yo ko mobali afinga o tilo bwanda moko mobali ya kato vanda po yo ba pesela mbongo te mobali afinga o batu nyonso ba yo ki me ovandela ye nanga babalanga nanga mwasi ya lokumu mwasi o belle famille maté l'avion nanga mwasi o abota mwana lata kombo papa na ye mobimba nanga mwasi o abota mwana na kombo mama soki koko soki ex mama bokilo na ye. Ma chérie, tu ne vois pas qu'il y a des points, il y a tellement de points forts dans cette histoire. Nga bosela nga zuwa te nga na mbanda la binote nga muto akokosela nga zuwa muto yo bobala osi nontana babali tata balali yo yaya esengo na nga eza po muto olala yo ya muto abalanga yo sko olalo ofele nga pesela nga mbongo donc même eloko elala ko nde même eloko elala nga siko nga ere elala nga mama lata super yo ti ezola lelo ba camarade ba famille ezola lelo ba nzeta muselo gratuit. Plus pire encore, il a la yobata, donc oyo que la bino soni. Ngati ya Canada pour nga ba caméra eza ezoye. Alors là on est na divan, il s'en fout. Aibi ka ta vidéo bibi ba aibi ke na bala kai. Mais bino ti le loko ko poster binote. Naza sel moi si oh ya posta na Instagram banda ko linga na vie. Taka to kabona makoka ko afficher na moi cité. Et le bela bino lote. Serre la chou. Benda Boult. Pas moi poto akalate, ça te dit rien. Mututo kabwana, est-ce que vous dites que moi c'est un mobile sur ma kabwani mobile ku mutabalaka. Moi c'est un mobile normalement sur ma kabwani mobile okenda bali to aboti. Mais tu as moni que to kabwana en 2023 ti le lo balate. Ti le lo s'afficher na moi c'était malala rabasi. Et le belo lo te ya langage. Et à langage. Donc langage on a peut-être éviter message et aboyer. Akoki non ko s'afficher na moi cité aussi non la basi na mutu na yebike na moi simo na pese la mbongo ya ngano moni abomba bino po nga erazaki na nga no bomba ngate ando bomba ngate banda to no ba makangu afishanga to ko mba fiancé azo afishenga ti na bote lié azo affiché ti abalinga azo affiché sko banda to kabwana ti ndenga olala bino si affiché nani zuwa nini osela nga yaya elo ni lelo yo griffelinga osali 40 minutes na komba papa mwana yaya na taper fort na fingi papa mwana ti na suka ndime opia mbonga mwana yaya c'est de haute gamme na kena oli koma kasi na sali elongo yo kokosa te na batata bana onde basundela obana. Lorsqu'on a sali, on a réussi na souka na longi. Quand même, tu peux me féliciter, yaya. Oh, yo na poto, on a 30 ans, on a 7 ans, on a denga poto na leki no na poto. Féliciter ngam na ina 7 ans, mais na ina stratégie sika. Biso basi a poto so mobile finga nga so yo tala mwana no kitele mwana. Yaya, muto akozwa mwana mwasi. Avant na appartement, o kitisi mwana libando pesi papa mwana yo tikali na ndako. Eza ba mama ba irresponsable. Yoka bien. O kabwana na mobile. Ayo tala mwana za no mineur. Mwana ya bébé. Ozui mwana bébé. Yo ovanda na immeuble. Oche mwana na ascenseur. Akita poto kabwana na papa na vanda na ina se. Après poto kabwana. Wana ba irresponsable ma chérie. Pour ton information nga Karim. Mwana na ya bébé. En plus, moi, je suis mwasi. Et bandande ni ngana kitise na balabala ba solo na papa ni na balabala. Jamais. Wana obinde nga bino ba se poto. Ngasko no solo no na ndenge na blédard. Nga tant que blédard maman.
pour na avantage na vie ya mwana nga na protéger papa mwana yo ta mwana nga okota na ndaku ovanda na mwana nga na misu na nga na mungala éveillé bako sakana na misu na nga soki bali ensemble soki alingi akende ya bimi mwana tikali soki obenga okotula ma chérie wana yo nga no pia te au moins que ndele na mobali arma oya ke papa mwana inga mwana arma boke nayi ke ka ndenge na boye elo ninyo ono bando sala na ozalo kipe elo ninyo eza important koleka mwana nga ponga na zalo kipe na zo mwana na pesa ye na balabala mambo ba osolola to biloko opese yo lianga na omona ngote pona ozalo kipe na ninyo elo ninyo ezala intéressant o yelianga ta koleka via mwana nga e neti noni elo est important c'est quoi par exemple c'est ma fille d'abord nyo soane ya sima oyebi kimia nanga au moins nde na vandi boye mwana nga zali kolota dessin animé nde na kimia oyo donc jamais nako vanda boye na kimia mwana nga zali banda ndako wana nga te merci pour na bato bapia nga bakado wana nga te yaya yeba ke lo nyonso no linga na sala mwana nga za important kolikango donc lokwa mwana nga za numéro 1 il faut kanga ka motema ke papa mwana nga bando kota kana ndako po bando yo ta mwana alali bino ayo ta mwana anyati deku ayo ta mwana faut ka ko serrer motema en plus to ana vie mobimba bongo ya il faut serrer ceinture faut serrer ceinture ozolo bana yo kasoni ke ayake pano alali yo ya na yo kasoni mobala makango ya na yo kasoni mobala makango oh ya no yo kana soni ndeni mutapesela ngambongo sina o kasoni muto famille papa na balata uniforme balata veste no yo kasoni te nous avons fier à la kinga parce que c'est légal même devant Nzambi, devant ma famille, devant mes fans, devant Dieu. Tapé c'est la mbongo. Ce que vous tapez c'est la mbongo, soit la linga yobino kasoni. Ah bon? On voit des informations à sika, mais informations à des régées. Et pas la biso selon la coutume, ça ne se passe pas comme ça. Et soit régé. Na numéro 18 est régé. Yangote. Régé, ça veut dire tobo yango. Ça ne se passe pas comme ça. Voilà. Et puis régé. Ah, tu commis ce qu'on a 19. Tu commis à 19. Donc, il a qui si yaya. Tobo yango numéro 18, tu commis na 19. Si qu'on place au to commis. Mati Bikika de Bruxelles, ya nanga Mati Bikika. Place au tokomi, zelo yoka. Oloba. Papa mwana finga oyambie na ndaku. Yaya ebongo ndenge abanda okumisanga na ba émission. Wana obosani. Wana obosani. Yoga devoir na opio lelo. So zui devoir o na longoli reja lelo devoir na opesa yo quand papa mwana nga la fani po la ndola la fani ayaki oluka ki camarade nanga po nga na bongo nga na muto oyo se na mobali nanga olalo etanke makangu bakoka te na koti TikTok sika bato nyonso bayedi fani ayaki oluka ki camarade nanga na yebi ete wana série papa mwana nga olala ka baboye na 2023 nga nakaboni na papa mwana nzoka yepe papa mwana boya webi fani asani fani abenganga na yebi te so webi lisolo la Chine na betela bino déjà boyo kabango bazala so ba boyi bona ki makamu na bango kote balala bino kote balinga bino nga zara na ngati nga za madamo nga bafutela nga mbanga
namona na bete no de solo ya namona ka fanya benganga na 2023. Allô Karim Boni bien non tu l'as émission mo sali papa mwana na yo apesa mbongo mona te est-ce que bike ndenga sala na Suisse okoko meme na mbila na yebi se oui na yebi na Suisse donc ofunda papa mwana na mbila po bapi anga mbongo mwana mema na mbila azwa salaire bien mema ye apesa ko mbongo ngala bi na tali ngabi yaya na poto mutu akokosala nyonso me na mbila te nga soki etanke maîtresse na bi papa mwana na omemi na mbila te ye na bando kene ka na réseaux sociaux pike nga soko ye Suisse okovanda no epala nga mutu akoyeba te na komema oti na mbila wana ngana papa mona deya tokabwani nga mpe na bite na ofunda na ngai te nzoka ndeti azobenga nga esi baboyaki ye kuna nzoka siko baboye aye siko asangana na nga po tosala combat ensemble yaya yo balala ko etanki makamu yo lingo sangana madame est-ce que ezalaka est-ce ngande na vandelaka ye na sangana na mutu la famille est-ce ngande na vandelaka ye si na sangana na mwasi ne moko est-ce si na sangana na mwasi ne et puis lo bokamu isanga avant nga papa mwana nga botaka boyeba mama mwana msute avant nga abalaka pe libala mukanda eloko binoso boyaka vers nga poka nga babala nga sans intérêt poka nga linga pona mukanda te pona aki na ngopete alinga nga sa mukanda na kalanga na mbongo te mal répété donc ekamisa no abalela mwa mwasi o nini ya mwana binoso te ya botombation nga te nga bapesela nga mbongo. Oui ma chérie, je suis désolé pour ça. Nakao, je ne peux pas vous aider. Je ne peux rien faire pour vous. Je suis désolé, je ne peux rien faire pour vous, Nakao. Eh. Pour batunyo so bakamwene ni ser la chuba lobine mambwebele lobi ya yelo kana kombo papa mwana motema ezopela ba moto. Motema. Nande ba mona ke lisuna kati ndako bi mama e biso na ndako social ke komona Maison Blanche se kazo linga zonga to tula lisusu. Ye bobanga te mikolo na bengani ye me komone bobanga te bomone lisusu na kati ndako ate bomone wana waboza na mino kimia to kana mwana bomone penza wana bobangela nango te ka nenga olala ne bino bongo wana en tout cas vous assure sûr et certain. Oui. Oui. Ngala mno to akande monter. To akande monter. Po alala bino moko ko afficher bino te. Alala bino me yakobatama. Siko bino bat mo bomba bino ndeni bino bolinga boyo sala ngaki bomba na miso mokili. Boa gentil te. Baninga ba yako sa ki bomba ndata na photo. Karine, tika papa mwana tala. Tika papa mwana yeyo tala zelo mona. Tala. Basala bongo. Ndenge yo benga orando sozo ya rando. Okumisi papa mwana okumisi so lingo dimnengo lakisi ta papa mwana. Oh yaya. Yozo ya rando sans argument. Yozo ya rando papa mwana ola lelo ba camarade ola lelo entourage yobata. Ola lelo entourage yobata ma yaya. Oh. Oh ya rando bien te. Oh ya rando bien te. Bon nalingina sukoro mato iser la chou. Nalingi yoka papa mwana na makambu nanga ndenga defandanga. Olingina yo kiso. Défense asa ngopo na filmote na réseaux sociaux. Attendez nga olala nzeta muselu. Jamais papa mwana o mata live andima e. Yo ke loko yo. Nzeta muselu. E amba liboso te. Omoni avant nzeta muselu ba sera mariage pour ton information ba ta TikTok ba éviter. Aila nga pe filmo ama Vondo Carmen. Alala epe ti lelo toyoka lisu Carmen atikala na otelingana na Paris donc yeye kote kolala kotika kotelingana na longola ke po kote kobala Karim Mokonzi mais kote kolala en tout cas
En tout cas, côté que là, je te dis, et je t'informe, et je te reconfirme que Bosé Belé, ceux qui ont été metuna Carmen, yepe balala kai, na suka sambo na réseaux sociaux to fingi eti lelo batikae. Mais nga ya taba ba fingi nga mama na lata super. Nga babala nga baboti sanga. Donc ça veut dire non ça là il vient le coup monioso. Eh. Donc on beta li solo ni na fier nyoso. Eh. Famille vande et ça la boye. Eh. Vous comprenez? Eh, nga bia famille lo mwa yolo ekoti lingwala. Na cité, famille lo mwa Dallas yolo ekoti sika lingwala. Famille lo mwa Suisse poto a solo ekoti bela lola eyo bala. D'accord? Eh. Siko to ko karandeni. Ya muto sela zuwa nde muto atelemisa famille. Muto zo sela zuwa nde muto abota mwana. Bapesa ndo ya mama. Muto zo sala zuwa bota mwana bapesa ndo ya mama oyebi mama laksini na via mutu aya ser la chou babala la bino kuna po ni bino soyebo mwana nga soyeka ozolala mwasi anga otika nga mpete ti bozomona nzeta muselo koma air nyonso na Suisse nzeta muselo papa mwana pa baki omemo na ndako nete soye na kosi lakisa ta photo na ndako alala bona hotel po abi bafia réseaux sociaux banda balanga modèle na sambwisa yo ke pe faire réseaux sociaux confiance te ameme na ndako na ye ndo moni ti na lala kao na ninyo yo alala ko na Genève ya vanda na Genève te o papa mwana vanda na ville moko mona payer yo balala ko na Genève po confiance ezara esute abi yo kutu na bala yo osanga eminene siko kote na kyo suko muchopo na lelo to abien lobi ya to beba abi msaba preuve ya bosuka na flamingo na kosi siko na yeba mambo ala ndeni so yemo papa mwana yo senga pardon yeso yo senga pardon lo bane vérité papa mwana nga amtanze ya mela bino bibale m'excuse numéro 20 pour ce nga na loba ki ya choisir kotisi Henrietta na école privée nga na yeba ke na lobi na ba chinois donc na kosa ki na yeba na kosi ba chinois na ba chinoise mais na kamo lelo yo lobi na kosa ki bino. Donc, yo dans la Chine, sans la Chine, dans l'informer, je m'excuse pour ça, ma chinoise. Ok, tu étais parmi nous, tu étais du nombre. Prochainement, non, répétez tes cocos, ça, aussi longtemps que toi aussi t'es présente. Non, ben, de so, ça bon côté, soyez à choisir, salir l'autre, na kosi. Mais il est que yo, c'est plus là, dans le coup, dans la mingi, je m'excuse pour ça et je retire. Na retirer parole, d'accord? Ne na kosa ki yope. Qui a choisi à continuer à l'école privée. Yango yo lo balelo. O kosa biso. Ya choisi à continuer à l'école privée. Bope sa ngama we. Donc d'être tout le monde est chinois, to kosa na biso teko. Donc mambona na lubango banda mois de février. Si l'on a 9e mois. 7 mois après. Yo bloqué mon mutu donc on a bloqué ta date de naissance ya bana na mutu yo qui bloqué likambu ya ennemi est-ce qu'on peut donner quelqu'un d'importance comme ça dans ta vie? Comment que zo espace sa monene na vie no opesi mutu et qui est là on zamba qui est là ana mai na makila lo kwa yo ozuma kamune opesi mo importance ko leka na yo ma chérie ozo sala na ezali sumu devant Nzambe et les sumu. Comment vous allez intéresser na vie à moninga mwasi koleka vie na yo moko? Ozolandela malobane lettre par lettre. Langage sur langage. Côté na meli soy, oyebi ke côté na meli soy. Donc maman depuis février ti on a sali combien de live? Petit depuis février yo o bloqué a moti on a 9e mois oyo rappelinga ke okosaka bisotenga kosa binote na kosa ba chinoise ngana yebete ke était parmi nous. Lokwa na yebi sikoyo. Je vais plus répéter. Au bas qui souni, il n'y a pas ça. À part ça, le bas qui souni. Il a choisi à Zavien Nabison Nyon sur Aka Yayote. Ou a photo naï. T. Ozolia Régé. Numéro 21. Au se pèse un bote. T. Pour l'ongwe.
Maman arrête au bout quand on va carton. À part en gros qui sonne. La chorba qui est l'omni. Le bin le bleu et belé, les lots yoko zo 47 minutes ka na papa moi na makambo to solo qui est belé important. O yeko répondre te o ye papa moi na kutu ozala sans papier. O même qui na maison blanche pour ani vandi kunate. Ah ya. Est-ce ngana il sait que modèle on a comme na mibali belé na on compte bon quoi misapi. Est-ce ngana mi itsonga na bisonga za pour so fana mbalinda moko. Ma chérie, déjà yo vanda ndako mona mobali mitalaka yo moko mitala ndoza mitalaka ndo yaka ba live molala na mobali siko nga na lala nga motande pyjama nginga. Je me préfère comme ça. Je suis trop à l'aise comme ça que kova na mobali. Oui, pour mobali pour nga ya sentiment mbeto kolia na omilie ça. Pour na tambo na voiture na sengi ba choisir na kangisi mbongo na sombi. Pona futa ndaku na ana ba relation na futi. Pona boko la mwana ngana ina la Chine na fungoli cagnotte. Donc pona nga mobali yaka to sensible a masuba. To sensible a masuba. Nga pona nga mobali c'est important makasi tende yo mona importance a mobali la vie non nga ipa na mobali ya comptable bongo te ya. Non, nga la vie na mobali ana première position te. Asa parmi les derniers soucis. Parce que ma dernier souci est pour Sanzoto. Ce sont parmi les déchets en fait. Donc normalement, il y a des mobile d'abord, il y a des fois qu'on peut s'habituer à l'engi. Mais comme on a une vidéo, il y a au pire il y a un chambal nanda putain. Oh, il y a un nasa mobile na bengi sa abatu. Mutalongwe Kinshasa na bengi si mutaye poto. Ce qu'on a ça na mobile. Poizo isu mbongo na bengi sa leki na ma aliango. O ngana koma na mibali o bakabela nga mobali o memela nga sentiment nzoto dernier souci o mwana ti papa mwana nga dernier souci simbongo tozo sakisa ba dépense ndoko yoka so yoki karina lo maison blanche ni ba ki abali to qu'est-ce qu'on va na mobali na biso so toucher 50-50 nga koma fi intérêt ya serre la chaud. Fi intérêt makasi ndeko moni na vanza banda na botan yeta na changer technique à vie de so moi na bimia yeba côté na okende zala sûr que nanda kona komona nga pesa en kati zala sûr que d'être au mariage civil ko kanza tinga na obima na lo yenge mobile mo ya linga po lobina telengana na bana wanga te. Tout ça que erreur na vie une fois. Au moins erreur de na sala yo lo mona ni nov ko qui est de Suisse. Na jamais na bandela. Tom so so moninga na bali na kina ndaba mobali. Tom so mona pe ana boy pe ko bimisa biloko o mo ko suri pe ka masha shanga sompo ba ko mo vanda. Mais ngana longwa na vanda na mobali na nga. Mais awa ka ba famille na zo takini ba quitter la kakawa. Awa résidence ne tombera jamais. Au moni ba projet na nga ba projet loko ayote na ki okanga na mobile na ndako social ya ero na ajo choko esala nanu elo ni na komisima mobile loko ya kizengi moko po akolanga buzoba na ba live azo menenga video o mankenga ba respect devant ba fan ngana zala na eka po ba mona karina na mobile ya yo vandi na libala soni et puis ça posa te yo ki osenga na chambali na ndako non ma chérie non. Malgré qu'il star na za mwana na ba parents na ba yaya na ko zomba te na ko tsena ndako na ya to vanda non ils ont honoré famille na ngate non seul mobile na ko ko tsena ndako sans permission ya ka papa mwana ko abala kanga ba onyo so batikali ya na ndinga obata moi 2 jours 3 jours une semaine mais c'est comme officiellement bon mobile ba no vanda te banda na ne pas chacha beta na tour na vervier beta na tour et pas Guy Mokonzi. Faut famille Vandet. Oh, ya. Na numéro 1 na bino quand même. Donc yo tcha mobile te yaka to vendre. Non quand même. Non. Yo mo ser la choutou vendre na libala na pose en place OK. Tu évite. Ce qu'on ngam na maison blanche ngenga boy. Atayo mo. Ti en tout cas, je ne suis pas prête. Réponse dans la souka, je ne suis pas prête.
Laisse-moi le temps réfléchir. Surtout ceux qui ont raisonné, ils ont le thé à Banzungu. Comme ça, les Banzungu. Hey! Il n'y a pas de sauts métiers, mais il n'y a que des sauts cantines. Comme yo salaka. Nakoko finga mote, il n'y a pas de sauts métiers. Mais il y a que des sauts cantines. Hey! T'es non. Hey! Il y a un mobile nana nani konyos. Mais c'est dans la mouki. Nzungu yango yo sinzungu 80 euros sinzu. Yaya bongi sa cuisine na 20. Bong ngengi sa cuisine na 80 euros yaya. Yaya mupi kwa nzungu yango. Yaya sinzungu 80 euros. Sinzungu yango yo. Sinzungu. Yaya. Yo la na mobile obi sa pe mebele no teka banzungu bona butu pe magozo wapi. Bon tromper au tendeni. Yango za na kimia te na libala mo. Parce que Bimsa souffle nyonso na live. Sinzungu 80. Mwana me somba sinzungu yango. Sinzungu 80. Na soda yango na sinzungu yango. Ya. Elle aussi sauter ka banzungu la na beto lembi. Elle ba boyebi so chali kolongwe. Oza kase pona. Hey! Il y a un souffle là-bas, je n'en ai pas ma chérie. En tout cas, je suis désolé pour ça. Nari n'a pas sorti blessure, mais je m'excuse. C'était juste qu'il fallait que je te réponde quand même la vérité. Je n'ai pas le temps. Non, là, c'est pas moi. Ceux qui ont les balles aux acquis en bonne santé, ceux qui ont acquis en kimia peu du cœur, n'ont seigneur na chambal nanda pour n'engager landiso. Mais au monde on a libala 80 euros. En tout cas, mon bal est au côté. Non. On a préféré 80 euros. Et Vanda, on va au côté. T. 5 jours de mariage. Ah bon. Ah, Ati. Ah bon, il a limité Ati. Bon, non. Wana comment ça dit ça? Yaya, osombi sinzungu na 80 euros litabisi ya lutu. Mama kalinga maki na lutu ya plastique. Wa moi c'est libale. Kalinga maki, yaya kalingeli maki c'est gratuit. Sokozi sinzungu na 80 euros. Aussi et kalingeli maki gratuit. Mama kalinga maki na lutu ya plastique ma. Eh, wana moi c'est libala mtobe la bongo. Ah, maman. Attends pour Bobby, il n'y a pas de sauts métiers, il n'y a que des sauts cantines. Na mariage non te kanzungu te. Omoni tina na obo chambal nanda. Pona na mobile te na te ka banzungu te na vivre. Siko na koma na mobile nanda ko kwa yo na te ka banzungu. Ya poni ko benda na pauvreté. Poni ozoli nga mutema na gezoka ndenge ya yo ekoma na ba bande partout. Ndenge mutema no etikala inachevé. Pourquoi l'ingito zabiso so banité mais inachevé? Non ma chérie, moi j'ai déjà réparé mon cœur hein. Mosuki ici. Toi là mosuki ici ata sans un réseau. Mosuki ici normalement zara moko. Mais likola e bonga ongwende. Toi là mosuki ici ata sans le okola likola mki wa ngana suki ici eh. Après 3 mois mosuki wa ngana suki ici eh. Après une semaine ngande penza na suka na yo. Bon là, on luka na makambo na ba tibomoni ngande terminus na yo non. Na musalo ne bonga on a pris des 100 terminus. Bon ba ngaba terminus ba suki za me ba suki sa sika ba buntamaka. O santi ke mtobi yem ta suki so me bolon bolon ki mo suki si muso abimi. Donc ça veut dire il y a rien en face. Mbende zano na maboko. Donc ero to ana mbende to ana tina réputation te to ana mtoyo kasuni te. So il faut na baluka na mabele. Nebi ke na baluka na uno zo $100 ya yo lambo lie. Oko lambo kolia na za prêt à kubaluka. Donc on a bateau pizza et soupa et soni et zarate ya so pas bien zakate. À la base na no mungala. Et pas biso zalaka. To se ndenge nini ngana tika mambo epa biso ngana adopter ya bino. Omwe na komi complexe. Nge pa na biso bangala so likambo eza to lubaka. Et pa na biso bangala to ka soni te miso kwa. Sikondeni ngala lugwe mbuza. Na bota mi mungala mbuza.
yo yebisanga o eza mambo soni ezaka te so mobali okipe mwana te bwakisa ya yo bwakisaka ngo kopesa so na malembe te na discipline militaire na koyelo na ndenge nyonso tina suka nango na kozeloko na lingaki. Donc nga Karine, je suis pas dans ça. Ba ki danger na bino côté bino bozala ke sopra yanga sopana. O mambo soni ya soni de Karine Mokonzi. O ba sala na bongo te ya yo sala nde bosala te nga no sa kingapi. Nga na sala bongo. Nga ke na mambo bongo. Muto nga no landisa yeke ba sala boite ba sala boye pa kina makoloni bali lokwanga. Po aninga pete na créer Omi bela poto baka bongo basundula ka basi na bana basala elote ya yondo sundula mona yango sino ntake na musala soko pesite kosambo na kosambo siko yo poza mtafia to suki wa plutôt conclure mon maman ni bana la fin du mois dona bundu bitumanga na longi na ko informer bino poto bana komba ona bino sebo kinga na tengi koma ma fils c'est que na sali erreur na vérité non tanga ti na obete bordir te po tout ce que na biso kana 10 semaines pour tout réaliser pour total wana bosse kate ya solution na tangi loba na salaire pour na mutu loko salaire mais en âme conscience na ki bo mutu boy ya na live na rappeler Pona ki bon moto boy na tanga na ngati. Pona nga profiter auto bien sumbo monte. Donc pour l'information na bino bitumba tondo bunda, tout comme na na suka, antimia bando pia mbonga mwana, donc problème izé souté, ko so na pezé souté, mbinga mbingeza pe susu. Ti. Moto chai na miniature te na maluba nanga. Senga na lobi malobana na beti ba tumusuba bordi ko illuminé o chepo ba pimi na mbongo mwana na uye la yo e kozala sombele suka na bisanga donc eko informer bino pona boy o mama yakaka oteka bilamba po limwa mwana na panier izate pour batuna kinga na conversation tina nini uche bilamba vente aux enchères na bipo il faut na sa liste ya mwana ya classe bapienga à part mwana na ape na famille na ape na mambo muso il faut na sala mais na okoba do sala mambo mona 100% aussi dans ta papa envie akenda ape musala donc wabi ok côté kate roba de piombo wa mwana Wa liboso wana to konta mote seli qui ce qui est passé là tozoba na makambo ya sika so mbonga mwana eliki na kozangi sate ko informer bino so ka to komi les 5 10e mwana obete no disola mbonga mwana te ya bo rappeler na ba commentaire mami mbonga mwana est-ce que leki na miyebelela onga na za mutu yo ebiti na za 3 mois vikoli kolona koko bosa mtokomi tokoti na sope 10e mwana bosa inanga to souhaite comme les 5 10e mois ya na live rappelinga soki na live te benga na chombokila soki na yabi chombokila te bwakela nga voice mami to comme les 5 mbonga mwana donc message n'engena pesa bino pona lelo yango wana donc dans non atindele nga 200 € na ye pona tindela ye Alexandre Mac yana tindele exact pour Nicolo wabina te kate ye mo pe les concerner les types les mecs en question en bien bandope sambongo ya mwana alingi kimia alingi na yeba problème te alingi kimia ngabe na singa pe eza problème te yo ndero ya kana makambo na réseaux sociaux place ngana sala ka ba ko mo finga na kombono ngabe na finga batona te